Alors, il faut te retenir quelque chose que non. Tant que bozo le bela sundu le cœur, bolo bango le kola na bozo le bana reine. Bozo comprendre ça te que nazo le ba pona okum sinon il faut qu'on se dise la vérité. Il faut qu'on se dise la vérité. Totala to beta histoire. Ya ba musicien na biso ya basi. Histoire réseau beta la biso histoire ni. Donc moi na moi soyo a marqué tant na ye. Alors tant que yo zalaki danseuse, aurait saisi opportunité na yote. Yaya, ba chantage ya pamba pamba wana tobo yango. Parce que tant que yo banda ko kende ko mitika. O mitika yo moko. Tokota makama mona ntuka parce que mona ntuka za mineur. Mona ntuka za lokola yote maman mobimbozo kende ko 50 ans sans projet de sa mémoire no sima. Tant que yo zalaka, o zalaka lo lengeni. Mokili ba yebela kayo lokola nan danseuse copine de Monsieur Olomide Chiza de Monsieur Olomide deuxième femme de Monsieur Olomide ou la femme légitime de Monsieur Olomide na ba kombo nyonso wana bopona ba place bozalaka mais l'histoire est à retenir que une femme, une très jolie femme africaine, au nom de Madame Sundu le cœur, a conquéri mon thème. Il y a les grands mopao a commis na ye, a zongi na ye adulte, a zongi na ye mineur, à l'âge de 68, 67. Toi, bisika nyoso ole kaka. Ou apporta ta chance. Tika la seka ma chérie. J'espère bien que la BCBG au pour ta chance. Mais ce qu'on porte ta chance on a BCBG, pourquoi tu continues de pleurer avec le nom de ce monsieur-là? C'est qu'on porte ta chance. Donc, plus tu bima na quartier latin na chance. Non, non. Bon, bima na quartier latin na mi piku ya ba problème bokenda nango. Quartier la tetika la pepele lo banango. Mama wa taifa Jika TV. ya sika ozana problème ya kentos ya batampo opakola ba mafuta ya kala esimba te ebebisa yo elongi bandeko ti lelo okonsomaka bambongo na yo elongi na yo ebongaka te makolo na yo ebongaka te na se ya makolo mbindo lokola nzungu ya ma famille. En tout cas MK Beauté abengi bino abengi bino à travers muto azali ko représenter bango na Kinshasa Jika Yemoko à la personne soko bengi ozui ba produit na minute onde tozolo ba boy ba rivage koti na Kinshasa. En tout cas ya sika soki Jika koti likambu ezalaka likambu lokuta teze likambu solo yo moko zota la ba image okomona pe ba témoignage contacter biso po orater produit ata mokoto ana problème à sa makolo et koma noir et koma mwindo koma na passe soko zo lingo kutana mobali fo bakanga mwinda ya contacter biso et longi tampo betama ozo ba solution te contacter biso maboko kentos ya soki yo solola il faut yo bomba maboko na sima contacter biso na makolo kutu koloba te okoma na Coca Fanta eza somo moya koloba eza te contacter biso na ba numéro ba kocha wana okozwa biso na lombangu ezala na WhatsApp ezala na normal oza na Kinshasa oza na poto partout au livraka. Merci beaucoup et Koratete MK Beauté nde makambu.
On a ba étoile nanga JK TV News, ça fait vraiment 2 jours, 3 jours tout le monde en a été à part ndenge tout le monde en a qui na ba live na pesibino ba mbote, j'espère bien que vous avez bien, en tout cas ngana za bien. So bon na o seka makasi parce que émission elle est les ko seka eza no ba yo ka pena que no émission ya esengo eza ko seka to ko solo la to ça la ba développement ya ba makambu mususu ebele. Bonjour na ba kofiette na ba kofifi, bonjour na ba golois ya monde entier, bonjour na ba griffe na ba tigresse tout ya monde entier, bonjour na ba mouré ya bonne musique. Bienvenue dans l'émission na biso to lobela nyonso to bomba hello côté. Ah oui, et le mona jika dada taifa la mère des nations to lobela nyonso to bomba hello côté tozo accepter ba kombo nyonso to bozo benga biso to boya ngo pona nini na tuna bino to boya ngo pona nini. Moi signor Saza maman, moi signor Saza coco, moi signor Saza yaya. En tout cas, peu importe l'âge que Dieu nous a donné, on accepte parce que on ne peut pas se comporter comme vous. Malgré notre travail, on connaît Dieu. Malgré notre travail, on sert Dieu. Malgré notre travail, nous avons l'éducation de base qui est en train de crier dedans. Éducation de base, ils ont crié. Merci beaucoup, na obanda bongote sans plus tarder couper son merci na ba étoile nanga, sans plus tarder couper son merci na Fabrice Mande na sima ya caméra. Ba kofifi, ba kofiette boy ba kembala sima, tozalara. Merci beaucoup. Na pesi, merci beaucoup. Na batutu o baza ko soutenir nga de près ou de loin. FT na pesi ombote. Papa Joseph Magloire na pesi ombote honorable. Na pesimbote na la diva, na pesimbote na Maria Kitoko, inspecteur, je te salue de loin. Merci beaucoup, j'ai oublié qui, Mélie Méleux, grand prêtre, je te salue ma chérie. Les fans, je vous salue aussi. Cindy, le cœur, fan, je te salue ma chérie, de loin là où tu es. Sans oublier tout le monde qui aime Mamassi, parce qu'aujourd'hui on va parler de Mamassi. Aujourd'hui, on va parler de Mamassi. Sans plus tarder, na bengisi ba mungando. Ça fait longtemps tozali ko sala lisanga bonganga ya ba mungando te. Ça fait longtemps toza ko beta li solo ya ba mungando te. Ça fait longtemps toza ko développer ma solo ya ba mungando te. Na moni mikolo ba mungando. Ba bimi na ebale ya Congo. Ba ye libanda. Quand on a bêta le solo na kala, ce qui ba mongando ne bali ya Congo biloko akoli ezate, ba wele la mingi ko bima libanda. Bo benga nga ba mongando tu ba ya to beta moi masolo. Parce que mikolo mongando soka bimi kombo ya Mamassi na monoko. Bo yebi ke nazaka sensible côté kombo ya Mamassi. Na lingaka te. Côté wana zaka loko moi point faible nanga. Côté ya Mamassi wana nazaka moi sensible. Soki na moni mo mongando moko abimi na yoki ya likambo nini yakato solo la nano masolo ko tala ba mongando. Na loba ki émission le ezali ko seka. Merci mingi. Na pesi bino matondo parce que bolinga ngam. Na pesi bino merci parce que bozala wana pona ko commenter ezala na malamu ezala na mabe parce que so yo ko commenter ka ezala ta na mabe. Cela veut dire que tu as suivi mon émission. Peut-être tu as aimé, peut-être tu n'as pas aimé, mais esprit est indioga au saline. Au commenter. Au commenter, c'est que au suivre. Merci beaucoup. To seka, peut-être au kotana qui sérieuse. Na lobi bobengela nga ba mongando pourquoi na moni ba mongando quelques mongando. Il y a le temps passé ne revient plus. Baleki mingi bako beta masolo ya Mamassi. Tango boko beta masolo ya Mamassi, bobo sana rate ko bakisa madame Olomide. Et si on a ndero bege bino, et si on a ndero sara bino passe, et si on a ndero tout saboter ma muabino, et si on a ndero sala rabino te, est-ce que biso to koka te? Est-ce que biso to zali pembe te? Onande ko punja ka motema mwabino esika onande ko pesa ka bino pasi ko talete ngana banda ko tia maquillage kitoko ngana zalaki mosi ya pembe na tia choko na melanja dermovate na melanja biloko nyonso na koma pembe lokola mondele kasi batalanga bagutanga babwaka ngai kasi poso mwindo loko poso ngolo
yende moto bako benga madame Koffi Olomide yango nde ko sa bino motema passe encore mikolo ye moko mukolo ye asebisi yango na lobi bangolo nyonso tu ba mongando tu babimi na mai na lobete émission le ezali ya koseka mpeto kokota penza na bosolo to yebisa bino te to tika ko vivre na kati ya ba rêve totika ko vivre na kati ya ba rêve totika ko vivre na kati ya ba histoire totika ko vivre na kati ya le passé to vivre na kati ya le présent c'est que Sundy Leker azali ko benga mana kombo ya Olomide le présent c'est que quartier latin ezali ko fait partie na ba orchestre international ya mokili le présent eza ko beta li solo que Madame Sundy Leker azali PDG ya orchestre quartier latin azali na makoki ya kolongola to ko chia moto na kati ya orchestre le présent le passé soki ezali ya malamu okoki ko beta soki ezali ya mabe ya ko beta te ezali kolongola mwa ba chance ya meke ezali kolongola pengolui oyo tokolobete toko sambela pembeni na biso ezali ko bota mabe pembeni na biso bolamu ezali ko bombana esika nzamba linga tindelo mobali ya malonga ko tala yo ndengo kolobaka bia mwaso kolobaka kitoko mwaso mona nazala mwaso malamu yo kanisi mama si asedura ki mopa kolekela nini kolekela loyembo na ye na comportement na yeti est-ce ayaki kaka lelo mbala moko mopa wa ko ina sama kolonete ezwaki mwa ngongati ezwaki mwangonga ata ezwaki pe mwangongati et pourquoi ye bagute bakangami bakute bapesi kombo ya madame Olomide bagute bapesi ye kombo ya PDG bagute bapesi ye kombo ya nyonso na ndenge tokoleka na mission boye to uti kozwa permission ya madame Sundy Leker tawo na lobaka soko za motema makasi te mission nango okokango te ezaka mission moko pesaka batu pasi epesaka pasi je vous dis la vérité soko za pena motema ozaka motema dugudu okoka émission nanga te parce que mafinga elekaka te eloko te tokoyebisa bino ka bosolo réalité ya vie bobengelanga mama ki Sandra Lina babote eyaka nanu ndeko nanga ya mwasi yaka zo ebonga fanda nazaka na tina ya kobeta bakombo batu te mais na bengi yo po na sortie médiatique na yo na lobaki bo yo bimaka kaka soki mwa mpiaka ekoti yo bimaka kaka soki mwa actualité moko boye yo bimaka kaka soki mwa likambo moko boye yaya na baba pasteur ngo bino boko sambela ke pa na bango bako yebisa yo te ke soko komi brisé obongoli motema obandeli makambo asika makambo ya kale komi passé na yo ezali présent na yo te tango yo kobetaka kikala na yo ozali koyokisa pe moto asaleli yo délivrance soni parce que ozali kola tango kobeta passé na yo cela veut dire que non ozali na bololo na kati na yo ozali na pasi na kati na yo yango kobeta passé na yo Sandra passé na yo mingi obeta ngo na quartier latin obeta ngo na wenge BCBGT obeta ngo mingi na quartier latin mais na lingi betwali na nga bapusana bafungola matoyi bayoka Sandra Lina babote a intégré quartier latin na 2000 année 2000 Sandra Lina babote a sali que 2 ans na quartier latin. Allez vérifier ce que je suis en train de vous dire. Et ce que je suis en train de vous dire, Jika Alobake, le comme côté sans qu'on ça la recherche. Vous savez que nous, ici, c'est la tête. En dehors de ce que nous sommes en train de faire, vraiment, école et yamba bissou. Na histoire Yakobina, peut-être elle a commencé là-bas, peut-être elle a commencé quelque part, mais elle a fait que 200. 2001-2002, la dame a quitté quartier latin. Mais quand la dame est tentée de rencontrer l'histoire qu'on rencontre la histoire ya quartier latin, ça veut dire que non, jeunesse naye mobimba a passé yango na quartier latin. Quand
la dame dit, Kofi Olomide a détruit Vinanga. Ma chérie, na 2 ans, on a détruit ta vie. Merci. Kofi Olomide, ngai pe ba benganga kombo wana oba ko benga mutu wana. Yaya, il faut s'incliner. Est-ce que vous me suivez, vous tous? Il faut s'incliner devant les noms là. Ce qui boyo kaka kombo ya Judith na kata Bible. Kombo langeza ka Judith hein. Nazo kombo akati na kombo ibandeli na sangisi yango epesinga jika. Bosi boyo ka histoire ya Judith na kata Bible. Ba mama si baza ba Judith. Ba mama si baza ba Esther. Les femmes qui ne passent pas pour rien. Et cette femme-là, quand elle passe, à côté Kabilembo. Histoire et koretenaka que, na musique ya mboka na biso, il y avait une femme au nom de. Na komona ta place à Rocha Kandite. Na komona ta place à Rocha Mamasi. Et cette femme-là a marqué. Bientôt 19 ans na quartier latin. Likolo nango abimi na kombo ya madame. Abimi na kombo ya madame. Et madame la plus connue de tous. Et la plus aimée de tous. Quand vous arrivez au point de parler le nom de Cindy Leker, il faut botia kamitu na bino nasi. Parce que moi là, quand vous touchez Cindy Leker, c'est comme si vous me touchiez côté femme. Je suis sensible, je suis obligé de venir. Retournez-vous dans vos bancs. Retournez-vous dans vos bancs. Moi ma solo. Il y a un projet ya vie na bino. Le passé na bino ya moi mbindo, ya moi salité. Mutuna mutaza na passé na ya mabe. Mais ça la kitoko teto ya nango to beta nango na présent na biso. Tika na beta ta présent na ngageno. Na o solo la na bino, na o solo la na ba étoile nanga. Présent nanga yango wana. Na lobi bien. Poso na yo beta la bino présent, passé nanga e ozalata musu moi passé ya mbindo. Mais na passé ya mbindo te. Quand tu cites le nom de Mama Si, tu dis que moi aussi un jour, Nazalaka chef-foutaine à orchestre. Ma chérie, c'est différent hein, d'être chef-foutaine et être madame de quelqu'un. Reconnu monde entier. Betela Mama Si maboko. Na olinga maboko aneza na commentaire et ça nga ba bien makasi. Donc na sala remission ya boye. Nazala na ba onction moko boye utaka na lola. Awa na mokili ezala ate. E utaka na lola. Si tout o etali Mama Si e utaka na lola. Vous savez bien. Botika nga na fanda na ba kwena nga. Nazala ka chef-foutaine. Alors ma chérie, na ki chef-foutaine na yo. Et memela yoni. Tu as quitté quartier latin 2002. Ma chérie, ça fait longtemps hein. 2002, 2024. 2002-2024. Tochango ensemble. Donc, obima na quartier latin, Emmanuela nanga botamite, ma chérie. C'est rosa peya lelote. C'est rosa yaya nanga peya musika makasi. Ki maman ngoka ndezo comme ça biso ba maman. Ata solo naza mwana classe. Obimi na quartier latin na 2002. Aucun na wenge BCBG. Jusqu'à 2017. 2007. Au parcourir ba orchestre aminen. Là où il y a deux boss, là où il y a les hommes forts, là où il y a les hommes, le millionnaire de la RDC. Ma chérie, au récit ko picolaye. Nanzoto na yo ya mélange ya kimundele na moto mwindo na kipembe na yo frappant ko bakisa pe na ba produit. Ma chérie, est-ce que tu as picolé un homme fort? Est-ce que tu as réussi d'être même deuxième bureau
Je répète encore, même 10e bureau, même 3e, mais pourquoi pas 7e bureau d'un homme fort. Tu dis à travers ça, j'ai été reposé quelque part. Il y avait un homme qui m'avait respecté. Il y avait un homme qui m'avait dit, malgré tout ça là, je suis une femme. Non, le va bien. Hein? C'est là où je dis, vous tous là, quand vous parlez de Cindy les cœurs, Madame Olomide, inclinez-vous. Inclinez-vous vos têtes. Mettez-vous vos têtes par terre. Demandez-vous, cette femme-là, cette femme-là, est-ce que c'est une femme comme nous tous? Ou bien il y a quelque chose qui fait la différence entre Mamassi et nous? Écoutez-moi bien, même mes étoiles, vous devez m'écouter. C'est bien de critiquer quelqu'un, c'est bien de parler mal de quelqu'un, mais regarde d'abord combien de fois cette personne te dépasse. Olobi que no toi, bisika nyoso ole kaka, ou apporta ka chance. Tika la seka ma chérie. J'espère bien que la BCBG porte ta chance. Mais ce qu'on porte ta chance sur la BCBG, pourquoi tu continues de pleurer avec le nom de ce monsieur-là? C'est qu'on porte ta chance. Donc, puis, tu bima na quartier latin na chance. Non, non. Bon, bima na quartier latin na mi piku ya ba problème bokenda nango. Quartier latin tikala pepele, pepele, pepele. Loba nango, Mike Kalambai, mon pasta. Ingeta plus kozali. Je m'adresse na ba mingando tout. Essayez de construire vos vies. Essayez de construire. Donc, quand quartier latin, les gens pouvaient se demander au salata 10 ans dans quartier latin. Maman, tu as fait que 2 ans. 2 ans dans quartier latin. De 2000 à 2002. 2 ans parcours dans le quartier latin. Est-ce que l'on faut ça la face? Namto a sali 19 ans dans le quartier latin. On a ça la face. Namto a sali 18 ans dans le quartier latin. On a ça la face. Namuto a sali 20 ans. L'icolo nango Madame Olomide. La femme selon le cœur de son homme. La femme de quelqu'un et quelqu'un ce qui légende de notre pays. Icône de notre pays. Mais c'est Kofi Olomide. C'est que vous n'avez pas réussi à obtenir. Cette femme a réussi ça facilement, gratuitement. Yango balobara chancelo ko pamba. C'est que vous n'avez pas, avec votre beauté, avec votre taille, avec votre savoir-faire, votre catalogue, vous n'avez pas réussi. Mais cette dame-là a eu ça gratuitement. Sans aucun effort. C'est une leçon pour beaucoup de femmes. Pour beaucoup de femmes. Quand tu sors avec un homme, demande-toi. Et regarde combien de fois comportement ya mobali wana vis-à-vis de toi. Si cet homme-là t'appelle seulement tant wazaka a besoin, magoda c'est le kana. Éloigne-toi. Projet mon côté ça. Si cet homme-là t'appelle seulement tant wazan a besoin à voyager, parce que alinga le satan ya tant wana na accompagner ma godas s'éloigner na yé. Mais si cet homme-là prend soin de toi, a koyebe te ozali, a permis yo, a lalisi yo, a zio netina. Ato zalaki mutu likolo kita. Ato zalaki lokwa nzinzi kita. Eza matin na côté ya majorité ya bisobasi. Vous pouvez passer le temps avec muto boko beta lisolo ngape nazalaka. Prends maintenant le temps ya kozonga sima. Prends le temps ya kozonga sa mémoire no sima. Tango yo zalaka, ozalaka lo lengenin. Mokili bayebela kayo lokola nan. Danseuse, copine de Monsieur Olomide.
Visa de M. Olomide, deuxième femme de M. Olomide, ou la femme légitime de M. Olomide. Na ba kombo nyonso wana bopona ba place bozalaka. Mais l'histoire est à retenir que une femme, une très jolie femme africaine, au nom de Madame Cindy Lecoeur, a conquérir mon thème. Il y a les grands mopao a commis na ye. Azongi na ye adulte. Azongi na yo mineur. À l'âge de 68, 67. Azongi na yo mineur. À découvrir goût ya love. À découvrir comment application ya love ezalaka à travers Mamassi. C'est là où quand moi je parle de Mamassi, c'est avec beaucoup de respect. Lobi tozalaki na live, mais na toute la journée, nazaki quelque part, nazaki ko mata, nazotala kana ba TikTok, nazomata na ko koya na vidéo moko ya Mamassi, il y a 15 ans. Ezaki la kati ya concert Fabrice Mandouchilanga. Mamassi sous émotion, akobeta, na kati ya ba émotion na ye, akobeta ni solo. Ya mon bonheur, oh lelo boyoki yango. Ya betaka bonheur na ye, ya rencontre na ye na Koffi Olomide il y a 15 ans de cela. On va vous mettre l'extrait, il y a concert one. Akobeta li solo, il y a bonheur na ye na Koffi Olomide. Il y a 15 ans de cela. Mais aujourd'hui, na 2023, na fait nango toyoki mon bonheur. Et si kabako beta masolo ele kaka na kuzu, masolo basala kaye, bola moya vekaka, bola moya lalaka nango ala mukaka nango, ayembi yango na kati na loyembo poske alanga nzembo abeta ka masolo na ye na kati na loyembo. Pasine na kati ya loyembo, esengone na kati ya loyembo, bolingone na kati ya loyembo. Donc c'est normal abeta lisolo na ye, lokola ye pe ba yembela ka edikuiza. Si vous ne savez pas, si vous ne savez pas, si vous ne savez pas, tout est bien, hein? Merci. Nalobaki aujourd'hui c'est Mamassi parce que na moni ba mongando ebele babimi. Vous pouvez s'incliner. Ouais. Ah, prophète. On a vendu Panjora. Ça fait 2013. Nazo ngi sasa nakenda sa carrière na ngana kolezi nazo producteur pas escoquer nga njoto ka produire musique a produire njoto na tellement libabe nzamba botanga kitoko mingi o ato sala musala ya de âge à 16 ans qui mokolo ba osoko kanzo ya balalanga to na loba ngo bato ba balalanga na yebisi bino siko ba chance siko liko na ngana bato mbongo ba grand. Alors, il faut retenir quelque chose que l'obake non. Tant que bozo le bela Cindy Lecoeur, bolo bango le kola na bozo le bana reine. Bozo comprendre ça te que nazo le bapona okum sinon il faut qu'on se dise la vérité. Il faut qu'on se dise la vérité. Totala tobeta histoire. Ya ba musicien na biso ya basi. Histoire ezobeta la biso histoire ni. Donc moi na moi soyo a marqué tant na ye. Alors tant yo zalaki danseuse. Aurait saisi opportunité na yote. Yaya, ba chantage ya pamba wana tobo yango. Parce que tango yo banda ko kende ko mitika. O mitika yo moko. Tokota makama mona ntuka parce que mona ntuka za mineur. Mona ntuka za lokola yote maman mobimbozo kende ko 50 ans sans projet de la vie. O tikali soko fandi bayambi on a plateau. Ozane lema ya sika ko pesa na plateau te. Si ce n'est pas le passé, na le passé na yo suni le kera zokota quand? Quand est-ce que yon a suivi les kebo kutana face à face na quartier latin? Ezala yo mungando mususu za libanda. Quand est-ce que bossa la confortation na sindi les cœurs? Quand est-ce que ezala te? Bino boza ko fait partie dans le passé. Na ba kiyungulu. Le rôle ba kiyungulu mususu. Nazala besoin na yoka mutu moko boya leka aloba ke no nga omoninga na veni tel
Kofi Olomide azwela ngandako. Nazala na besoin wana. Kofi Olomide banda ofutela ngandako. Mais ce que l'équipe au Betiango, ce que tu n'aimes pas ta vie. Au moins moi signoso. Azala na besoin souci naïe. Souci à vie naïe. Mibali ba sambo raté. Eza terme à l'okuta te muto ko sayote. Les grands mo pas obo finga butu pe moi na ba chaîne abino. Na ba émission ba beng sa abino. Boza sur le grand mo pas soka bengi sibino. A bengi alobi que non a besoin na yo oboye. Oboye yete. Dans un rêve, il y a mon gando belé. Dans un rêve, il y a ma femme. Oh, il y a un objectif na mitou na bango. Dans un rêve, même il y a baso bazomi benga ke ba grande dame. Et ça capone rappel ya mke. Parce que la moni moi ba mingando belé mikolo ba bimi na zamba, et ça bien té. Na place bo bima na zamba, bo rencadrer ba vie na bino ezonga na nzela. Bo épargner mama si. Na ba bilobish na ba salité na bino. Na lobi bien. Na lina clôturer dossier oyo. Bon on lo bagano Sandra Ly na ba beauté. Kobosa na que tu as fait, kobosa la que tu as fait que 2 ans na quartier latin. So ba tu ba éviter ba que ça la recherche. Quand l'autre est là, l'autre est là. Na éviter ceux qui 6 mois ezebele. L'autre est là. Na éviter ceux qui 6 mois ezebele. Mais façon bo bête là, c'est comme si Bobeta taba 5 ans, 10 ans, 20 ans. Non, non. Non, non. Porte chance au botamanango. Si tu porte chance ou wana et porte le chance. Tu ne peux pas faire 10 ans chez quelqu'un. Yo moi si à porte chance. Tu ne peux pas faire 20 ans. Aux attentes habitation fixée. Tu ne peux pas faire 20 ans. Les leçons de 5 adresses aux adresses au copé samoutoute. Inclinez-vous devant Mamassi. C'est une femme à féliciter. Ce n'est pas pour rien moi j'ai choisi cette dame. Ce n'est pas pour rien moi j'ai aimé cette dame. Il y en a beaucoup de femmes que moi je peux prendre. Ce n'est pas pour rien que mon cœur est tout acquis. Ce n'est pas pour rien. Je vous dis la vérité. C'est Mamassi a poussé les sous. N'a admiré les sous sur le gramme au pas au plus. N'a tikala au bon matin, c'est la vérité, je vous dis. C'est Mamassi qui m'a poussé encore. Plus loin. Natal a combien de fois mon pas aux légende, plus que légende. C'est Mamassi. Alors pour tu ne peux pas aimer madame sans aimer monsieur. Tout ça qu'on se fait comprendre. Hein? Tu ne peux pas aimer madame sans aimer monsieur. Donc si tu aimes madame, tu dois aimer monsieur. De la même manière, quand tu aimerais Bochoulo, tu es obligé d'aimer. Ils n'ont subi tigre molodoy. Fils aîné de Gramopao. Donc tu ne peux pas aimer madame sans aimer monsieur, tu ne peux pas aimer monsieur sans aimer madame. Avec ce genre-là, il faut aller comme ça. Donc nous sommes obligés de mettre les deux. Parce que le 2 fait 1. Donc bien, l'émission nanga soza mutema makasti olanda ngote. Ozwa tante mais soza mutema okita. Soza mutema mutotondisa mina mutema malamu olanda émission nanga parce que mission nanga eza kotondisa mana bolingo. Eza ozongo ça peut moi si moro boye na nzela. Bozala te na ba mibalo ba benga bino kaka. Tango azana besoin na yo. Tango azana besoin ma godasa bengi yo. Mobali wana pende ko beta la tolo nana mobali te wana mobali te. Wana mobali wa ko gutaka yo ko lesaka yo. A goûter à laisser, a goûter à laisser yo. Avoir un homme ça va l'objectif. Obeti na mbali inane a ko manifestera ba love, a ko manifestera ba bolingo. C'est ça. C'est ça qu'on appelle l'amour. C'est ça. Même Bible dit, Marie, aimez, aimez. Et toi, femme, soyez. Donc, aimez, on est bandara na mibale. Si on a bêta à l'isolo, il y a les grands mots dans les passés. Pourquoi? Bon, on va marcher na binote.
okomona okendaka bakolwezi bamarché simba te okendaka bipai parce que bokotekaka passe na bino mobali ya malonga moya tala yo eza te bokobebisaka ingeta na mamasi femme vive les femmes tant que célébrer l'indépendance de la femme to ko mona pe mamasi na ko tombela bino ba bonne fête bipa bino bozali sans plus tarder to leki na masolo ya Brazzaville Fabrice Mandela excellent ba image ya Congo Brazzaville wana wapi le 8 ekozala mabele ko kita na palais de congrès ya Brazzaville kuna le grand mopao na mamasi tolobaka couple Olomide bakozala na mobange ya consort na Congo Brazza. Alors tokozala aujourd'hui je vous confirme que tokozala je vous confirme que tokozala na Congo Brazza avec Gaëlle la patronne. Je te salue là où tu es ma chérie, on va travailler Jika en direct de Congo Brazza avec Kofi Olomide ensemble avec les Kofi et les Kofiettes, les Kofifi et les Kofiettes du monde entier. Beaucoup comprendre les gars, que ce n'est pas votre ami. Alors je vous invite tous, c'est parce que tout est déjà fait. Bamagui et babisala sala et simbi nangote concert kuna et gozalaga ndenge zalaga. Alors je me limite par ici, je vous aime, je vous adore. Si vous connaissez que nos côtés sensibles et Jika et Zala Mamasi, moi si vous comprenez non, je n'aime pas. Alors bamungando bozonga na maibo préparer ba venir. Bobo salon combo Mamasi na mona bino, ça n'a rien à voir. La dame là, azane leo morote na bino, bazua wana bo lukata place bo ke salerango. Chez elle non. Quand vous parlez faut ajouter Olomide. Mamasi Olomide. Place au Sabino pas Mamasi Olomide. Dans le bien. On se retrouve prochainement. Bye bye. Merci Fabrice Man.